Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamosi. Bayindo na pongi, matondo mingi na bino mpenza na tango mpe ngonga ye bomiseli bokopesa biso na Vom Television mpe na nzela emission na bino mokolo mwa lelo, esika wapi tokoyaka bongo koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain. Totondi bino mpenza botondi mpe topesi bino mpenza bambote, bambote ya mingi na bisika nyonso ye bozwami. Ekamusa bino te komona biso lisusu liboso ya bitando na bino. Mwa misala ezalaki bongo na eteni ya etando ya bonsomi ya baindo, yango wana bomoni mwa tango euti koleka tozalaki mpenza lisusu te liboso ya ba etando na bino. Kasi lokola misala ezali kokende bongo na kobenda mpenza suka mpo na koluka kaka lolenge kani manaka bakozonga mpenza sikisiki na lolenge na yango esengeli, nde wana tozongeli bino lisusu liboso ya bitando ntango nyonso mpo na kolimbolela bino manaka na biso na kati ya calendrier africain, pamba te yango nde kosunga biso mpo tokoka bongo koyeba lolenge kani manaka na biso ekotambolaka na kati ya calendrier africain. Bisika nyonso ye bokopeselaka biso ntango mpe ngonga ya kolanda bongo Vom Television awa na eteni ya Kiwatomba to mpe na kati ya République démocratique ya Congo na province ya Kinshasa mpe na molai na yango, bisika nyonso bokopeselaka biso mpenza ntango mpe ngonga mpe bokozwaka biso na nzela etando ya bonsomi ya baindo. Topesi bino bambote na bisika bozali kuna na eteni ya Congo mfua, mpo nini te na eteni ya Angola, mpo nini te na eteni ya molongo ya mokili mobimba. Bokolandaka biso mpe lisusu na nzela bongo ya ba internet Vom Television bamwangisi nsamu. Totondi bino mpenza botondi mpe topesi bino bambote, bambote, bambote ya mingi na bisika nyonso ye bozwami. Tozongeli bino mpenza lisusu na kati ya etando ya bonsomi ya baindo. Bomomesa tolobaka ntango bokomonaka biso liboso ya bitando na bino, tokimaka mbango mpona kosimba babuku mpe bongo bikomeli, pamba te tolingi bongo kotanga mpe tolingi bongo koyekola na ntina ya kozwa mpenza lisusu boyebi ya koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain oyo ezali bongo moko ya ezaleli bongo ya bokoko na biso. Tosimba babuku na biso na bikomeli na ntina ya kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso ya libwa kati na ebandeli ya bopemi na biso ya misato na sanza ya 11 eleko ya minei eleko ya kisiu mobu monkama na tuku misato na minei kolanda bongo manaka na biso bayindo oyo tokobalisaka yango na manaka ya bapaya mpona kopesa mpenza lisusu pole mpe bososoli na bino baye naino te bosimbi mpenza manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tosimba mpe toyeba na ngambo ya eteni ya bapaya mokolo moye tozali bongo vendredi le 7 7 2023 kolanda bongo manaka ya bapaya, vendredi mwa sambo na sanza ya sambo mibu koto ibale na tuku mibale na misato kolanda bongo manaka ya bapaya. Kasi ya motu oyo tolobaka bopesaka ntango mpe ngonga na kati ya manaka na biso mpo epesa bino mpenza lisusu bongo bososoli ya koyeba bozindo ya manaka na biso na kati ya calendrier africain. Na kati ya manaka na biso na kati ya calendrier africain tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya bopemi to mpe na kati ya poso, mikolo tuku mibale na mwambe na kati ya sanza, mikolo kama misato na tuku motoba na minei na kati ya mobu mobimba, 4 jours de la semaine, 28 jours na kati ya mois, 364 jours na kati ya mobu mobimba, elongo na bopemi oyo ezali bongo semaine, bopemi sambo na kati ya sanza, bopemi tuku libwa na moko na kati ya mobu mobimba, basanza 13 mpe bongo bileko mitano kolanda bongo manaka na biso na kati ya calendrier africain. Soki mituna, soki bankokoso mikozala, bozanga te nakobenga biso mpona kozwa mpenza lisusu bandimbola ya malonga oyo kosunga bino mpo bokoka bongo koyeba na bozindo manaka na biso na kati ya calendrier africain. Lokola tozali bongo na kati ya eleko na biso ya kisiu oyo ebengamaka bongo eleko bongo ya elanga to mpe bongo eleko ya malili, tomonaka mingi bokono ekobeteka biso mingi na kati ya eleko iye. Lokola malili ekolekaka ntango na biso na bachangement ya baperiode, nzoto ekoninganaka mwa moke. Lingi koloba na biso bakulutu bazali bongo na bambasi, tolengela bango mpenza malamu malamu na biloko ya malili, koexpose bango mpenza te na biye oyo ekopesa ekokumba bango mpenza lisusu bongo na bokonokono na bongo periode ye tozali banzoto ekoninganaka. Biso moko mpe bakulutu tomibatela mpo ete tobatela mpe lisusu bongo bokolongono bwa nsuni na biso. Solo bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bonsomi ya baindo, esengo mpenza ya kozala liboso ya betando na bino lisusu bomomesano mokolo mwa lelo. Nde wana tokosukaka biso na bino wana te, se na kolimbolela bino manaka na biso na kati ya calendrier africain, kasi tokoyaka lisusu mpenza na ntina ya kotalisa bino oyo ezali mpe lisusu bongo ba événement du jour oyo kopesa biso lisusu mpenza bososoli ya koyeba maye maleka ya mokolo. Tosimba mpe toyeba ete na kati ya religion africaine Vuvamu na bokambemi yani nsongi ya nzela mfumu Nkoso Nkiambu nzala mpanda na Angola mokolo mwa lelo ya le 7 7 2002 nesongi ya nzela mfumu Nkoso Nkiambu nzala mpanda na Angola basalaki bongo kobulisa bongo bantoma bobimi ya bantoma ya liboke ya 729 b oyo ebengamaki bongo likokisi. Bango basila kobima bongo bantoma mpe kobulisama kuna na eteni ya stade Malula mokolo mwa lelo na kati ya bosepeli mpenza lisusu bobimi ya bango bato mpe bobulisami na bango nde tokotombela mpenza bosepeli elamu mpe bobimi elamu na banso baye bazali bongo na kati ya liboke ya likokisi ya 729 b bisika bongo bozali. Totombeli bino mpenza bambotama elamu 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 mpe bosepeli bongo elamu mpo nini te totombela cordon kivuya bisika bozali mpenza bambotama elamu elongo na liboke na bino mobimba bisika bozali na mosika. Totombeli bino mpenza bosepeli elamu mpe bongo bambotama elamu na bino bisika nyonso ye bozwami. Matono mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, tokoyaka lisusu mpona kokumbela bino mpe lisusu na ntina ya kotombela bongo bambotama elamu na babotami nyonso ya mokolo mwa lelo bisika iye bozwami. Totobeli na bino bambotama elamu bambutukulu ya mbote. Etando ya bonsomi ya baindo ekuke efungwami lisusu mpona bino banso babotami ya mokolo na mokolo. Bobenga biso kaka na ba numéro ene ezali bongo affiché na sa etando, bokomisela biso manaka na bino na mesa ya mosala po tolengela yango, totombela bino bambotama elamu lolenge kaka tobandaki bongo kosala lolenge mpe ezali bongo lisusu bongo na kati na kokoba. Kasi mpona ba information bokoka kobenga biso mpona koyeba lisusu na bozindo lolenge kani esengami na biso kosala po ete manaka ekomela biso na mesa ya mosala na biteni nyonso iye bozwami. Totombeli na bino lisusu banso bwa mbotama elamu bambutukulu ya mbote na bisika nyonso iye bozwami. Solo bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bonsomi ya bwanya pe ya bolamusi baindo na pongi kolanda bongo manaka bapaya toyeba ete na sanza iye tozali, ezali bongo sanza ya ya Kimpa Vita, ezali sanza iye loposo pembe baselaki bongo kotumba yaya Kimpa Vita oyo ewutaki bongo koleka le 2 juillet. Na kati na yango religion africaine na bokamemi ya nsongi ya nzila babundeli ya bonsomi ya baindo kaka bango nde bakotelemaka mpona kolobela, kaka bango nde bakotelemaka mpona kopesa lokumu na babundeli ya bonsomi ya baindo. Nde yango ekokatisa biso na kati ya bilili na biso ya mokolo na événement du jour. Tozonga na ino ta kuna na Mbanza Congo kolanda bongo milumi ya mileki na bambula oyo eleki epai wapi na esongi ya nzela basilaki bongo kozala bongo interviewé mpona koyanola lisusu na mituna ya bapanzi sango kolanda bongo monene ya yaya Kimpa Vita. Biso na mitu tokutani bongo na nsima ya bilili iye tolanda yango mpenza na bokebi nso. Matondo mingi bandeko na biso bapanzi sango. Yaya Kimpa Vita azali moko ya bilenge basi to elenge mwasi ya mibu tuku mibale na mibale oyo azwaka etinda. epai ya Tata Mokeli kolekela na nzela ya bokonzi ya bayindo na bakoko na biso, mpo ete akoka bongo, ntango akokisaki mibu 20, azongisa lisusu Mbanza Kongo, mpo Mbanza Kongo na ntango wana bapanzaka yango, bato bazalaki kovanda wana lisusu te. Mbanza Kongo oyo ezalaka capitale ya Royaume Kongo nsima ya bitumba ya Mbwila. Ya Kimpa-Vita azwaki mosala ya kosangisa lisusu bankumu to mpe bongo bakonzi ba roi oyo moko na moko amisalelaka royaume na ye na ntango bakaboli bongo Mbanza Kongo ndambo ndambo. Ya Kimpa-Vita kolandela mosala oyo wana elingi koloba ete akokaki azongisa bayindo na bomoko mpe atonga lisusu Mbanza Kongo, elingi koloba alamusa lisusu boyindo to botata mokeli na biso oyo ebungaka mpo na ntango yango wana loposo pembe mingi mpenza bamupe bakotisaka mobulu makasi na kati ya royaume oyo wana. Babomi nkumu wa yambo, nkumu wa mibale basali ye mobulu te kino baye kokabola royaume yango biteni biteni, moto na moto asalaki eteni na ye, akomisaki province na ye to mpe bongo etuka na ye, akomisi yango nini royaume to mpe esika ye akoka koyangela. Wana ekotisaki bokabwani ebele epai ya bayindo mpe ekokaki mingi bayindo bakoma na bitumba ya kobunda bango na bango. Matondo mingi bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bonsomi ya bwanya mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Wana tosili kolanda ezali bongo bituna ya bapandi sango mpe biyano ya Nesongi ya Nzela Mfumu Kosungi ya Mozala Mpana na Angola, kolandela kozala ya ya Kimpa Vita mpe mosala moye bango basilaki bongo kosala oyo elekaki bongo na eteni ya Mbanza Kongo, kolandela kaka bosepeli mpe bongo bokundoli bamilulu ya bambula na bambula ya bokanisi bongo bozongi ya yaya Kimpa Vita konda bongo bambula iye esili bongo koleka. Nde na biso babundeli ya bonsomi ya bayindo tozali kokoba kaka na kotombola mpe kopesa lokumu na yaya Kimpa Vita oyo bazali bongo mobundeli ya bonsomi ya bayindo mpe ndakisa na biso. Na biso banso balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi, tolobaka maimans tokotielaka bino ezalaka na ntina kopesa bino nde mateya oyo kokombela bino mpenza boyebi na kati ya bomoi bwa bino. Tosepeli na bino bopesi biso ntango mpe ngonga kolanda lisusu manaka na bino mpo na mbala yako nango lisusu bongo mokolo mwa lelo. Totombeli bino mpena botondi mpe topesi bino lisusu bambote mpenza. Totombeli bino lisusu mokolo ekoba kozalela bino malamu ya konso ya lelo na kombo ya Mfumu Kimbangu. Tozongisa matondo lisusu ya mingi kuna na equipe technique mobimba Vom Television, na nsima ya kamera tolaki bongo na tata Mbala Mantiadila basungaki biso mpo tokomela bino mpenza na bonzenga nyonso liboso ya ba etando na bino. Kimia ya Mfumu Kimbangu kati ya mabota biso na bino. Tokutani lisusu mokolo malobi bomomesano na nzela etando ya bonsomi ya bwanya mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Botikala malamu. Manaka ya bayindo, calendrier africain. Manaka ya bayindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele olelo eyebani te, esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te.